En tout cas, matin domingue bama batata bandeko balandia 3 fois wradio4.com pe balandia Congo bololo. En tout cas, mbote na bino pe bayenge na bino banso balosako na bino e pa wapi biro boberami na pokwa na lelo. Lelo toye lisusu na pokwa na lelo pona ko informe bino ko pesa bino ba information oyo ekopesa bino solo penda bo pikiliki pona ete bukwa kotelema makasi na bitumba oyo tosili kokota na yango ya libération ya mboka na biso Congo. Alors bama batata bandeko ya solo penda ezali wa bino mbuta bopele bobala. Alors toye lisusu na pokwa na lelo pona ete tokoka kopesa bino mai oyo tolengeli pona bino na mokolo malelo. Pamba te lelo ezali mokolo ya mitano ya mposo, mokolo ya motoba sanza ya zomi, mobu ya koto mibale na zomi na sambo. Tokomi bongo na ngonga ya zomi na libwa na miniti zomi na libwa, ingi koloba ete ngonga ya sambo na miniti zomi na libwa ya sima ya nzanga. Alors lelo bama batata bandeko tozali obele solo penda en tout cas na sujet mibale tokotraite na pokwa na lelo ya koinforme bino kaka sujet mibale tokoinforme bino lelo parce que toyaka mpona koinforme bino na kati na Congo bololo bama batata bandeko tolobaka ntango isoki awa ezali Congo sukali te, awa ezali Congo bololo epa wapi yo kozwa lobiko eza na misusu epesaka bango mwa kipelekese, epesaka bango solo penda pasi kasi na pasi wana nde kozwa lobiko bama batata bandeko pamba te boyebi ya solo tozali ya kobunga. Alors bato bazali ya kobunga esengeli bamemela bango boyebi mpona ete kobunga wana ekoka kosila. Lelo na ebandeli na biso ya masolo ma biso mapokwa malelo tokopesa bino komunike moko bama batata bandeko epa wapi en tout cas komunike euti na mboka ya Afrique du Sud. Kuna na Afrique du Sud bayebisi biso awa la disparition ya ndeko na biso ya mwasi moko oyo akendaki kuna na mboka ya Afrique du Sud. Alors atikaki biso depuis le mois de juin. Alors donc baparent na ye na kati na mboka bayebi te yango wana bandeko bazali kuna baza koluka contact mpona ete bakoka kocontacte bango na kati na Afrique du Sud mpona koyeba esika wapi vraiment bakoki korécupérer corps ya ndeko mwasi wana. Alors donc na deuxième volet tokokenda solo pena en tout cas na message ya le grand maître Fumoma Dansemi epa wapi akomi solo pena na kati na Congo dieto esika wapi en tout cas tokotangela bino na likambo oyo etali solo pena bama batata bandeko na baafricain bakoka nano babanda nano komédite kokanisa na mosika lokola exemple lokola ya Japon yango wana Fumoma Dansemi asengi na biso tomeka na komédite na mai oyo ezali kokomela biso na kati ya mboka tokanisa nano mpona nini mai ekomeli biso na kati ya mboka nini ekomeli biso mpona nini biso na kati ya mboka mwa imposteur Hippolyte Kanambe mopaya tuti rwandais aye kovanda na kati ya mboka epi bakolo mboka babantu baza koservir ye. Alors bama batata bandeko to méditer non na likambo bama batata bandeko soki likama ekomi na mboka esengeli bayi mboka bavandi bameka komédite batala ndenge nini bakoki kosilisa likama oyo bamona yango normal te ndenge bandeko na biso na mboka ya Congo bazo komona donc la colonisation tuti c'est comme si une situation normale. Voilà bama batata bandeko oyo tolengeli mpona bino mpona information na pokwa lelo. Alors mpona mukuse alors tokenda solo pena na communiqué oyo euti solo pena na mboka ya Afrique du Sud ekwe awa na kati na plateau na biso epa wapi tozali ko pesa bino communiqué wana les gens de bonne volonté bakoka ko contacter en tout cas ba parents ya ndeko ya mwasi oyo oyo tiki biso na mboka Afrique du Sud de façon que bakenda mpona ko récupérer corps ya ndeko na biso ya mwasi na Afrique du Sud bama batata bandeko bomo mesalo ndenge bandeko na biso baza kokima mboka pamba te mboka ekoti esange ekoti mobulu epa wapi en tout cas l'imposteur Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila na bandeko na ya batuti rwandais balingi kozonga na mboka na bango te parce que bamoni ete en tout cas bitula baza na kati ya mboka. Alors donc voilà bandeko na biso bakomi kokima mboka. Alors tala epa wapi en tout cas parmi bandeko bakimi na mboka ndeko na biso ya mwasi oyo akimaki mboka po ete akenda koluka vraiment moi survie na ye kuna na mboka ya Afrique du Sud bama batata bandeko kasi kuna na Afrique du Sud nde esika oyo liwa ekei kokuta ye
En tout cas, bama batata bandeko bana lisanga atimati. Yango na bandeko na mboka ya Afrique du Sud, batindri biso communiqué o balobi ete tokoka kopanza communiqué oyo pona ko yebisa na bandeko na biso oyo peut-être ba yebi ndeko ya mwasi oyo pona ba yebisa na ba parents na ye de façon que ba kenda ko récupérer corps ya mwana na bango. Alors ndeko ya mwasi oyo na kombo ya Mawete Kwanzambi. Mawete Kwanzambi oyo azali ndeko ya mwasi oyo akimaki donc l'occupation toute rwandaise dirigée par Hippolyte Kanambi à Joseph Kabila. Alors akendaki se retrouver na kati na Afrique du Sud et puis depuis le mois de juin ye asilaki kotika biso azongaki na nzela ya molimo. Alors jusqu'à au moment où toza koyebisa bino aza toujours na kati ya morgue kuna na kati na mboka ya Afrique du Sud. Alors donc voilà, ye abotami na mombu ya koto moko na kama libwa na tuku libwa. Alors ezalaki mokolo mwa tuku mibale na motoba sanza ya misato de mokolo ya botamaki yango ba le 26 mars 1999 et puis ye a botamaki yazali congolaise. Alors donc date ya inspiration ya expiration molimi si date ya expiration ya passeport na ye ezali le 14 septembre 2021. Donc, passeport na ye basalaki yango le 15 septembre 2016. Alors, passeport na ye ezalaki expiré, engai kozala expiré le 14 septembre 2021. Donc, voilà, bama batata bandeko, donc na bandeko ya bonne volonté, o bayebi ndeko mwasi oyo, bakoka koyebisa na bapara na ye, bapara na ye, bayeba ete mwana na bango ya mwasi na kombo ya Mawete Kwanzambi Sara ye asilaki solo penza donc kotika mokili oyo depuis le mois de juin. Alors donc corps na ye eza toujours na kati ya morgue na kati na Afrique du Sud. Voilà, na bandeko na biso oyo ba zui communiqué oyo bakoka kokomisa yango solo penza na mboka Congo et puis ba parents na ye bazali po te bakoka solo penza en tout cas kosala effort pona kokenda ko récupérer corps ya mwana na bango. Matondo mingi bama batata bandeko, voilà communiqué oyo ekuyaki na kati ya plateau oyo tokoki kopesa bino na poko na lelo. Bama batata bandeko tala bandeko na biso baza kokenda ko se retrouver na bamboka bapaya pamba te baza kokima l'occupation. Bama batata bandeko, occupation. Alors occupation esengeli to bundisa yango bama batata bandeko. Occupation ezali humiliation. Alors tokoki ko accepter te que moi ba petit peuple de rien du tout baya ko occuper biso pe ba konza biso na mboka. Nana yebi te que Rubewa c'est un étranger, c'est un Rwandais touti. Rubewa ye moko a réclamé que non, il y a un Rwandais. Mais il est Rwandais, mais qu'est-ce qu'il fait au Congo? Parce que Congo ezali mboka ba Rwandais te. Et bino moko boza na kati ya mboka na boyebi ke moto c'est un Rwandais et vous les laissez azo sans na kati ya ba institution ya Congo ni. Aza Rwandais esengeli azonga na mboka na kende kokota na ba institution rwandaise et pas Kagame aza kokonza. Alors, sikoyo bino bovandi, boza ko bete maboko, bozo ko kende na ba négociation na mboka na bino. Pourquoi vous faites la honte comme ça? Tozo mona ba turoko la Bamakila, parce que abana mwasi ya tuchi, alors azo permettre que ba tuchi bakota na ba institution, asalaka na bango. Le jour où nous allons libérer nos espaces et pays, toko bengana ya kokenda kuna kovande pa ba kilo na ye. Ako simbata ako kota ta na institution moko ya mboka na biso te. C'est makila la. Vous comprenez? Alors, il faut identifier bato na bato oyo wana, oyo baza kosala ki kolabo na bango, na bapaya po baya ko détruire mabele bakoko na biso. Alors voilà, bama batata bandeko bana lisanga timante, bandeko baza kokima, parce que il y a l'occupation.
Mais botala combien de milliers de bateaux oyo bateau wana bazako boma na kati ya mboka. Botala kuna na kati na ma province nyonso etondi na ba fausse commune. Botala l'organisation terroriste oyo dirigée par Kalunda Motov, allié à Al-Qaïda. Kalunda Motov c'est un allié d'Al-Qaïda. Hein? Azon communication directe na ISIS. Pour nous faire asseoir, n'est-ce pas, son organisation terroriste est en air. Regardez comment est-ce qu'il est en train de terroriser la population. Kobomba ba journaliste ko boa kabango na fleuve. Ko kanga ba jeune baza ko kanga bango tous les jours na kati ya mboka. Na butu baza ko zwa ba jeune ko enlever bango. Soki ba kei ba ke ba bumi bango. Bon, baza na chance, bazo benga bango, bao benga ba parents na bango po ba ke no futa ba $500, ba $300. Mais, mes chers amis, mais bino, bato koza na kati ya mboka, baza ko exciter bino la violence. Et le monde entier regarde. Et les droits de l'homme, et les gens des droits de l'homme regardent. Hein? Bino moko. Et l'Organisation des Nations Unies qui est là, oui, à l'objet qui a qui côté à peine à Kati Amboka, et regarde. Parce que, Mosala na ye ayaki na Kati Amboka na ezaki pona kwa assurer peine à binote. Ye aye na mission na ye. Aye baki ekekeo ya kinati masa moto moko akoya. Alors lokola moto wana akoya, pona ko libérer peuple oyo peuple bantu, pour apprendre, n'est-ce pas, ba faire na ye na maboko, alors il faut koya ko étouffer Mosala moto wana ye kosala. Ba yebi yango très bien. Yo mona wapi mission des Nations Unies mobimbeke na kati ya mboka evanda kesalaka mosala moko te ezelaka kaka. Ezelaka nini? Parce que ba yebaki epoke oyo ekeke oyo tozana yango. Alors bino ba bantu lokola bobunga na bino bozo yeba na bino eloko te. Alors donc vous croyez que l'ONU aye ko protéger bino? Aye ko protéger bino te? Aye ko sa mission na ye? Aza ko se livrer si qu'on est encore na commerce ya ba minerai. Voilà. Alors, maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut maintenant que tombo la mongongo, ko yebisa na oni, a prier bagage na ye. Oni a yebi très bien que Hippolyte Kanamé alias José Kabila, c'est un étranger, c'est un Rwandais. A yebi yango. Mais aza ko protéger. Pourquoi aza ko protéger? Parce qu'aza ko pesa bango misala. Malheur. Mais nous sommes na ekeke, il y a réconciliation des races. Les noirs et les blancs doivent se réconcilier. Les noirs et les jaunes doivent se réconcilier. Les noirs et les rouges doivent se réconcilier. Parce que tozana humanité moko. Le coup la tozana humanité moko et sengeli to vanda na kimia na boboto. La richesse oyo la République démocratique du Congo za ko égorger ezali pour tout le monde pour servir tout le monde. Mais ceux qui bino bolingo bozana besoin na ba richesse. Mais pourquoi bo luka étranger mo paya moko bo un illettré intourdi bo tiena mutu amboka kaka po bozo ba richesse? Est-ce que soki mwana mboka azana kati ya mboka wana et quartier un état de droit, hein? Ate la justice et la moralité na kati ya mboka. Bino boko bénéficier na richesse na kati ya mboka te, toko pekisa bino boya kosala ba faire na biso. Est-ce que ba Congolais ba ko pekisa bino boya kosala ba faire na bango? Ba ko pekisa bino te. Mais pourquoi chercher à les humilier de cette façon-là? Prendre un intourdi, un illettré, un étranger, tout Rwandais, boye ko imposer na mutu amboka, et puis bozo maintenir par la force na mutu amboka. Pour asala mbebo azako sala. Les massacres, les assassinats na kati ba fausse commune ko boaka ba. Et vous trouvez ça normal? Mais écoutez, soki ba koko ya biso ba bantu ba salaka bino mabe, boye bisa biso. Comme ça, nous avons essayé de réparer cette faute. Et nous savons très bien que nous sommes les innocents. Nos ancêtres n'ont rien fait du mal. Mais vous faites ça sciemment. Nanko, Naloma. Pour Ozeti Fezali.
faire disparaître ce peuple parce qu'ils ont la clé de l'humanité. Or, koluka ko faire disparaître le peuple bantou na planète Terre, ezali kokotisa mobulu na mokili. Ezali komema mokili et se sombrer dans le vide. Alors, bomeka ko raisonner. Bomeka ko raisonner. Le grand maître Nemandansemi aza ko komela bino tango yiso po bomeka ko méditer pe ko raisonner. Bino pe le peuple bantou, le peuple Ngala, le peuple Mongo, le peuple Congo, le peuple Luba, le peuple Tetela, le peuple Nande, le peuple Lunda, le peuple Bembe, le peuple Rega, le peuple Blokele, Bola Mukapi, Bola li pongi trop. La façon dont vous êtes en train de dormir, et zo sala ke bato mususu ba profiter na pongi boza kolala po ba sala bino mabi. Atando ki alokio bakangaka pe porte ndenge bakoko na biso baloba. Ezate balokio otiki porte polo obi ke basi baloki ngai alors baloka pe kaka. Non, atando ki alokio zwa pe porte kanga. Ata bato bayini yo bazo luka ko boma yo mais luka quand même se protéger, se défendre. Voilà mama batata bandeko. Alors tala lelo bandeko na biso babantu bakomi na bango bakolabo. Kokena ko maintenir ko sunga ko tia likonzi et pas mopaya po ba maintenir era pouvoir parce que baza ko mériter baza ko gagner ba miette. Tala par exemple bakusu. Kusu accepter na ye azala kolabo atia likonzi et pas Hippolyte Kanamé un étranger touti. Pourquoi? Tout simplement parce que azo mérité moi ba miette o Hippolyte Kanamé azo pesaye. Po azo kansake non, soki asali bongo te akozonga na misère ndenge azalaki. Et tout ce monde là oyo baza ko soutenir Hippolyte Kanamé, o bazali ba kolomboka, o ba koma ba kolabo. Donc baza na souci na mon côté na peuple et bantu. Kasi mfo boye bango très bien que ekeke na ekeke ezalaka na tango na yango. Ekeko toza yango ezali ekeke ya kina kimasa. Et nos ancêtres sont debout maintenant. Nos ancêtres sont en colère. Bakoko na biso baza ko ningana. Bayo nyonso baza ko collaborer na bapaya pour na ko faire du mal à leurs enfants. Mbano na bango ekozwa makambo moko na moko. Makambo tozo koloba, tozo pressé dans le désert, mais tozo yebisa bino la vérité. Baba batata bandeko. Gare na ba kolabo. Muzoma. Tala bato lokola ba matezolo, ba basanga na fils, ba zola, sont devenus des grands collabos. Ba koti une organisation terroriste et en erreur dirigée par Kalunda Motor, un allié à ISIS et puis allié à Qaïda, pour terroriser le peuple Congo. Des peuples paisibles Congo. Alors, bango ba komi bajan terroriste yaner. Pour nako kendako teka bandeko na bango na ba terroriste. Ok. Bazo ye bateke. Bazo sala mosala ya liwa ya nkufa ya kunda. Pambate, nos ancêtres divinisés bakotika bango jamais tranquille na mabele wana na mosala o bango baza kosala. Na ebite soki baza koyeba la gravité de la situation bango baza kosala te. Mais il faut zala vraiment un makako égaré pour qu'on réfléchir te la situation toza nango. Makako égaré. Okena kozala kolabo ya mopaya oyo aza ko détruire mabele na bino. Tozaki information dernièrement et pas ya Kasavumu et pas wapi. Mwana ya tuti Rwandais ndeko Hippolyte Kanambe na kombo ya comment s'appelle
cet étranger-là, hein? Joué Kabila, a quelque sale au terre na Congo central, et puis à Longoli, ba Colombo kana place na bango. Mes chers amis, tant que tu as libéré Mboka wana, au terre wana koza rasé. Tu koza même pas na tina nango, et koza rasé, pour tous attendre à souvenir nango te. Tu koye bisa na bande kona biso ba Congo, kuna na état autonome na bango ba rasé yango. Soki ba kokoka ko raser te ba benga biso bangala tokoya ko raser yango. Voilà, ba mama tata bande ko bana lisanga antimanti. Wana ezalaki soro pena en tout cas, moi introduction tokoyi ko pesa bino. Na pokwa na lolo. Siko to kota siko na mama likambo mama tata bande ko na likambo etali soro penda e Congo dieto le message à grand maître Fumo Mandansemi. Toke na Congo dieto 32-23, Elobi Nabiso, le grand maître Mandansemi, demande aux Africains de méditer sur l'exemple du Japon. Le grand maître Mandansemi azako senga na biso to mekana okokanisa. Na likama o ekomi biso na kati na kontinent, na kati na mboka ya Congo, total exemple ndakisa ya nani ya Japon. Siko tokotala ndakisa ya Japon pona nini? Likama nini komeli biso? To mekana ko yoka mai oyo le grand maître Fumu Mandansemi a komeli biso, a yebisi biso. Bongo to meka kokota na méditation. Pambate balobi na biso, boyebi nde yango ebikisaka mboka. Soki bayi mboka bazana boyebi te, moyen boko wakobika ezali te. Il y a une seule religion universelle au ciel. Tikana répéter lisusu bama batata bandeko. Na yeba kite. Il y a une seule religion universelle au ciel. Donc, dans le monde spirituel, le monde des ancêtres, le monde des génies, le monde des anges. Donc, na mokili ya likolo, na mokili na molimo, lingomba ezalaka kaka moko. Bongo ndenge nini koma ebele na kati na mokili oyo. Bongo na kati na Congo ezali soki de multitudes de milliers. Yango bon. Alors le grand maître Mandansemi malobi, na kati na mokili na molimo lingomba ezali moko. Na kati na mokili na molimo epa ya bakoko na mokili ya ba bisimbi pe na mokili ya basantu lingomba ezalaka kaka moko. Siko totala nano bama batata bandeko bolanda na bokebi mai oto yiko pesa bino na pokwa na lelo. Mais lorsque cette religion unique descend sur la terre des hommes, elle vient prendre les vêtements spécifiques du peuple dans lequel il descend. Lokola religion moko lingomba moko ezali na kati ya mokili ya molimo lingomba ezala kaka moko, metango ekitaka awa na mokili na bato eyaka kolata elamba ya esika oyo yango ekiti. Ekiti na elamba ya baindo, c'est-à-dire la race noire, yango nde ekoya kolata elamba, ekoya kolata langi wana ya baindo, ekoya kolata elamba ya baindo. Soki ekite pa mindele, ekolata elamba ya bamindele. Soki ekite pa ya barab, ekolata elamba barab. Soki ekite pa ya loposo ya mosaka ya motane, ekolata elamba ya baloposo wana. Ça veut dire que bato na bato bazali na lingomba na bango, parce que lingomba ezobe moko tango ekiti na baindo, ekokita na elamba ya baindo, ekokita na elamba ya loposo pembe te. Ezali te ke kiti na elamba ya bato baindo, yo kamata yango kei na yango na elamba ya bato ya pembe. Toko banane. Car à chaque religion spécifique du monde est associé les ancêtres du peuple en question et les génies superviseurs de ces peuples. Dans le passé,
les ancêtres de ces peuples et le génie superviseur de ces peuples ont donné des lois à ces peuples, ont donc donné des tabous ancestraux à ces peuples. Tabous ancestraux ne peuvent jamais être transgressés. Voilà, on est bien, parce que c'est très intéressant. Car à chaque religion spécifique du monde est associé les ancêtres du peuple en question et le génie superviseur de ce peuple. Dans le passé, les ancêtres de ce peuple et le génie superviseur de ce peuple ont donné des lois à ce peuple, ont donc donné des tabous ancestraux à ce peuple, tabous ancestraux qui ne peuvent jamais être transgressés. Pambate, tango lingomba antolobeke lingomba ezalaka moko na kati ya mokili molimo, tango ekitaka na loposo songolo elataka kaka loposo elamba ya bato wana. Pambate, na ekati na lingomba moko songolo, yango tango ekiti na kati na loposo ya bato, ezalaka associé, esanganaka na bakoko ya bato wana oyo lingomba yango ekiti. Epi na bakambi ya molimo na bango, o babengi bango ba génie superviseur, bakambi ya molimo ya bato wana. C'est-à-dire bakoko na bango ya kala, ya bato wana, donc bakambi ya molimo ya bato wana. Ozomona? Alors donc, ingi koloba ete, na kati ya bato wana, bakoko bazalaka kalakala, bapesaka ba mibeko. Bapesaka mibeko, bapesaka ba bikila. Bikila wana esengeli, baimboka bakoka kotosa yango. Koboya kotosa bikila oyo wana bakoko bapesaki, ingi koloba ete obuki bikila ya bakoko bapesaki. Alors, tango yobuki bikila bakoko bapesaki, okomi na likama. Me botala bino moko. Mama oyo langi na lingom na sekte na ye, bango ba ye balobino, bakoko bakufa, alors, donc, couper les liens avec les non bakoko, alors bakoko, mais, ou baza ba criminel. C'est-à-dire, ba éloigner bino na bakoko na bino, bikila bakoko na bino, bobuka yango, alors tala, baza ko benda bino souffrance pasi na kati na mokili. Bama batata bandeko bana lisanga antimaso. Ok, mibeko ya bakoko, babuka kate. Obuki mibeko ya bakoko, alors donc, omemi, obendi pasi na kati na mokili na bino. Le grand maître alobi, to mekana ko méditer na mai oyo eza ko komela biso na mboka pe ezali ko komela biso na kati na kachoba. Toza ko méditer yango. Est-ce que biso to buki mibeko ya bakoko, to tosaka isu bikila bakoko te? Oui, to tosaka te. Alors, siko ndenge to tosaka te. Lifuta na biso ezali nini? Tolanda. Quand ces tabous ancestraux sont respectés dans un terroir donné, les ancêtres de ces peuples et le génie superviseur de ces peuples procurent la paix, le progrès et la prospérité à ce peuple. Tango mibeko ya bakoko batikaki, bikila bakoko batikaki, etosami na baimboka wana. Tango wana, en tout cas, bakoko bako batela bango, bakoko bako mema bango na bomengo, bako mema bango na bolamu, en tout cas, bango bako koma mboka oyo ezali développé, oyo ezali na nguya, mboka oyo, en tout cas, bato nyonso bako admire. Tango totosi mibeko ya bakoko. Tala lelo oyo, okokenda na mboka bako ebisoke,
ate biso toyebi makambo wana bakoko te bakoko bakufa bakoko bakufa parce que bozomona bango na misuni te mais so bomoni bango na misuni te baza na molimo parce que l'homme a deux corps, le corps physique et le corps spirituel. Cela ne veut pas dire que quand le corps physique où on a besoin de maï, etc., et tikali, cela veut dire que le corps spirituel n'existe pas. Wovana vioka, soko kosi leka, na ba religion na bino ya lokuta. Alors voilà. Et sengeli, kotosa, mibeko oyo bakoko batikaki, tango bozali kotosa yango, alors tala epa wapi, bango bakopesa bino kimia, bakopesa bino solo penza, en tout cas, bolamu na kati na mokili, etc. Alors, siko toza ko medite, na mayo pe komeli biso na kati na Congo. Pona nini lelo, tomona mopaya Hippolyte Kanambe, avant na mutu ya mboka, akosa 80 millions ya babantu, et aza ko s'imposer, et que lelo bato bayebi ke azali mopaya, alors donc, aza ko salata, moindre mouvement, il y a azong et pas na yete, parce que azali entouré na ba kolabo, oyo baza ko sunga ye ko maintenir ya vanda kaka na mboka wana, po bango ba bénéficier, mbongo oyo ye akuti na kati ya Congo, pe aza ko pesa bango yango. Mais quand ces tabous ancestraux sont transgressés, mais quand ces tabous ancestraux sont transgressés, cela amène la sécheresse dans le pays, les calamités, les ouragans, les cyclones et les tremblements de terre. Tous ceux-ci sont commandités par les esprits des ancêtres et les esprits des génies de la terre, de l'eau, de l'air et du feu. Ainsi, l'Empire du Congo d'Antotila a connu la paix, la prospérité et le progrès pendant des siècles. Mibeko wana bakoko batikaki. Tango bino botosi yango lisusu te. Bolobi te bakoko bakufa, wana eza makambo ya kala, botosi mibeko bakoko batikaki te. Alors na tango wana, pase kokota. Tango pase kokota, bokomona ba tremblement de terre ekoti, ba ouragan Catherine ekoti, bomoni ba cyclone ekomi ko ravaser bisika nyonso, ba tremblement de terre na mboka, nyonso wana ezali komandite na banani na bakoko na biso parce que baza na nguya po ba frapper bino parce que bozangi botosi na mai oyo bango batikaki bama batata bandeko bana lisanga antimati na tango wana bakomi ko komande bisimbi ya mopepe, bisimbi ya mai, bisimbi ya mabele, bisimbi ya moto po ete frapper bine beta bino po ete boleki matoi mangbongi buyoka kalabino te. Voilà bama batata bandeko. Yango monaki na Congo de Antotila kimia ezalaka bambula na bambula pamba te bango batusaka mibeko ya bakoko. Puis est venue la religion coloniale. C'est-à-dire cette religion coloniale qu'on appelle la religion chrétienne, qui est venue perturber les mœurs sur toute l'Afrique. Car cette religion n'est pas venue pour apprendre aux nègres à connaître Dieu, mais cette religion est venue comme instrument principal de la domination qui voulait écarter les Noirs du droit chemin pour l'enfoncer dans le néant qui favorise la domination. Alors, a commencé pour l'Afrique la stagnation, voire la régression. Et le culte des ancêtres des autres qui sont indifférents à la misère des Africains. Voilà. Tina pasi oyo,
ekoteli biso. Parce que tango religion ya bapaya, mamangomba oya bapaya eye, puis plus particulièrement religion chrétienne, tango ye, eye ko bebisa bokoko na biso nyonso mama batata bandeko. Eye ko bebisa bokoko na biso, na kati na Congo pe na kati na Afrika na kachopa. Pamba te religion wana, eye ko apprendre bino bonzambe te. Eye ko apprendre bino bonzambe te? Non? Ezali religion oyo eye pona domination. Ezali instrument principal ya domination pona ete elongola baindo na nzela ya bonzambe na bango. Po ete ekoka ko favoriser bango, ba noir, ba bunga, pe bakoka kozonga sima, bakoka ko progresser te, ba regresser. Baboya ba culte ya bakoko na biso, baboya nzela banzambe ya bakoko na biso, bayina yango. Alors donc tala po api passe koteli biso. Yango na bama batata bandeko. Soko moni ndeko na moto moindo Congolais atelemi na mokanda oyo ya bapaya ate ya yo. Po ate yo bakoko ya bapaya. Ndeko, koyoka ye mawa te zwa libanga projectile ya libanga lance ye yango. Azali ndoki. Bino molukaka bandoki bango wana te. Bato bazo koya kote ya bino bakoko ya bapaya simbi pe mokanda wana. Fungola na verset songolo Esaïe alobi boye Isaac alobi boye Luc alobi boye des conneries. Zwa projectile lancé ye. C'est un ndoki. Aza ndoki. Bino okanisaka ndoki zana. Ndoki ezali moto oyo aza kobungisa na nzela bakoko na yo. Po bakoko na biso bazali vivant, bazali bancetre divinisé, oyo baza ko surveiller biso, pe baza ko batela biso. Ozomana. Zwa lokola secte oyo ya Olangi. Oyo ezali secte dans lequel ceux qui t'ont libéré Congo, secte ya liboso to ko kanga yango, pe kozwa ba personnel wana bato wana kotia bango na boloko pona ete bango basali mosala ya aliénation ya bakoko na biso, ba détruire bandeko na biso po bayina bakoko na biso. Donc instrument ya bapaya pona ete eye pona ko dominer baimboka po bamema bango na kati na misère na souffrance bama batata bandeko bana lisangati bati. Yango tolobi ete moto nyonso to aza moto moyinda azotambolaka na Biblia oyo ya bapaya pona koteya yo moto moyindo. Kofanda wana oyoka ete. Kofanda oyoka ete. Ce sont des charlatans, ce sont des satans, les diables. Oba lingi bokoma bato pamba bozala dominer na bapaya na makambo oyo baza koteya bino. Parce que bazoteya bino bakoko ya bapaya pendant que bakoko na bino baza na bosenga na bino, bazo tala bino. Et voilà la colère de nos ancêtres ezosala ete potali Congo etondi na potentialité ebele. Mais tala batieli bino mopaya na moto ya mboka po faire souffrir bino po bolamuka. Mais bozo lamuka pe kaka te. Hippolyte Kanambe n'est pas venu par hasard na kati ya Congo. Aye wana po eke bolamuka. Po bino bokomi kofinga bakoko na bino. Bakoko bon, attendez, on va envoyer un étourdi, un illettré, comme ça donc, abana ko fouetter bino po bolamuka. Mais bozo kokaka kolamuka tete ilelo. Les politiciens continuent toujours à utiliser mokanda wana et à colonisation, qu'on appelle la Bible, pour na ko aliéner bino, pour beau régresser, ou le beau progresser. Mais il est temps que beau telema. Boyeba nani oyo aza ko orienter biso na nzela bakoko na biso pour que to progresser, c'est Fumu Mwanda. Mais il n'y a pas une autre personne. Bah c'était. Hein? Voilà, maman batata bandeko bana lisanga antimanzi. Alors, la religion coloniale a pris les ancêtres des Noirs et leurs génies cédéraux et ont appris aux Noirs que tout cela, c'est du satanisme.
car contre l'homosexualité occidentale et le commerce des âmes sont d'origine divine. Et après plusieurs années d'hésitation, le peuple africain a fini par mordre à la maison de l'Occident colonial qui est assuré de la domination perpétuelle de l'Afrique. Donc voilà, l'ingoma na bapaya, otobengi la religion coloniale chrétienne, hein? Yango ya prendre na bato baindo po ete bakoka kobosa na bakoko na bango. Bapesa bango mokongo. Alors voilà, bayebisi bango ke non, bakoko ezali ki satana, ki satana. Hein? Bongo bawe botanga kuna na kati na mukanda wana bapaya. Ezaka bakoko te. Okomona pe moto moinde lokola chaku azoloba makambo, lokola koni. Webi koni refreshisaka te. Koni. Webi sanga ite ko naza ko insulté. Mais tango mokonzi ya bayuda aza kobenga banani ba pharisien race de vipères. C'est une forte insulte, non? Mais pourquoi abenga ki bango insulta ki bango race de vipères? Parce que bazala ki ba très dangereux. Et comme vous autres, ou bozo simba Biblia pona kote abande kon aviso boza ba race de vipères. Vous êtes dangereux plus que même les colons. Boza race de vipères. Bino nyonso bozo simba Bible pona kote abande kon aviso, vous êtes des races de vipères. Boza ba dangereux. Hein? Boza ko aliéné bande ko na biso? Boza ko faire éloigner bango na bakoko na biso? Lelo yo bande ko na biso bakomi ko ina bakoko na bango? Likolo na bino, des races de vipères. Alors, Yesu Masia, ou azali, motinda mi anzambe, a insulté des pharisiens des races de vipères. Hein? Parce que les gens dangereux, et singeli, pour insulter, bango, l'insulte, ezali pona bato bazali dangereux. Ozoma. Mais, insulte ou insulter ango, na moto azali saint. Ezongeli yo moko. Moto asali likambo te yo oza ko insulter. Moto aza ko défendre, aza ko se battre pona yo. Yo insulter. Ezongeli yo moko. Ça retour. Yo telemi kaka par exemple, okomi na ko insulter pour moment d'ansemi. Hein? Parce qu'à cause de l'ignorance na yo. Et pourtant, Mandansemi, c'est un saint où il a se battre pour nayo, aza ko défendre cause nayo, aza ko bunde nayo, mais ce que yo komi ko insulter. Ça il retourne pas nayo, parce que au fingi un innocent. Je dis bien un innocent. Un innocent, parce qu'il est innocent. Makambo yo zo ko fingi la, yete aza na kati kunate, mais yenda zo bunde nayo. Yazo la kisonzela. Azo longola de siko yo bunga. Fumu Mandansemi. Azo longola yo sika yo bunga po zonga na nzela bakoko na yo. Siko yo komi ko finga ye. Donc, maloba yo fingi na un innocent. Ezongeli yo moko. Ma fingi yo fingi ezongeli yo moko. Ça y retour. Tango yo sa retour rasé yo. O komi ko lera monoko amboka. O mama mbina gui. O mama ngana kufi. Etc. etc. Lela. Kasi mobeko ya nzambe kobuka yango te po yo fingi en innocent un tumwa na nzambe o aza ko défendre cause na yo lela kasi po yo traverser mobeko ya nzambe lela kasi kobuka mobeko ya nzambe te lela. Voilà bama batata bande ko bana lisanga antimati balandi ya 3 fois radio kachopa.com pe balandi ya Congo bololo tozabe kokoba na tango yo bama batata bande ko na likambo etali aliénation. Moto nyonso kotelema liboso na yo, aza ndeko na yo, ou azaka pasteur soki nini, po ate yo mokanda ya bapaya, azali ndoki, ennemi na yo, azali race de vipères. Alors donc, voilà, quand on dit race de vipères, oui, vipère c'est un serpent dangereux, ça va piquer yo, ou ça va quelques secondes te soki. Alors, l'Occident colonial a détourné les Noirs de leur langue que Dieu leur a donné, et les Noirs se sont mis à parler les langues occidentales coloniales, abusés par les mirages Bwangala, que celui qui parle
les langues occidentales parlent les langues de Dieu, tandis que celui qui parle les langues africaines parle les langues de Satan. Kutu di Fiona dia Zengi. Je répète, Kutu di Fiona dia Zengi. Tout le monde a même na balokota. Kenda e fala bande kona biso. Okomona bango, pour se sentir à l'aise, il faut le qui français. Il y a vraiment un français. De quoi le français? C'est pas parce que je maîtrise très bien la langue de Voltaire. Mais je refuse de parler. Parce que nous un homme colonial, un homme colonisé, je vais dire. Donc voilà, au moins, pour se sentir à l'aise, à le bander en français. Tout le monde qui moto yo Burundi ou Tuchi Burundi na Kombo ya Tambwe Mwamba, ministre de la justice, hein, il y a gouvernement d'occupation. C'est un Tuchi Burundi. Aye, azali ministre de la justice, Mopaya, sikoyo ajijakabino, na kati ya mabeye na bino. Batune motuna na lingala, ya lubino, ngalo ba ngala te. Et pourtant, avant na mboka ya bato, pendant des années, alobakata lo kota ya bato wana te. C'est pour vous montrer que non, il n'a pas besoin de votre langue, il n'est pas venu ici pour apprendre votre langue. Aye ko apprendre langue na bino, ta yende ko konza bino. Vous comprenez? Zwara nzela ko kimatango. Po kanda ya ba nationaliste ngala tango koya, kanda ya ba nationaliste Congo tango koya, kanda ya ba nationaliste luba tango bakobota ma po bazola na opongi, kanda ya ba nationaliste tetela ba koma ba corrompi tango bakolongwa na corruption oyo ekota na eza ko ngrenge bango, hein? Tango koya. Ndeko Musapino ke baba kotumba yango na moto basala yango kamundele. Era yango yo ya kotika mabele wana kozonga epai na wana Burundi, epai ya Korozingi. Nayebi te kombo na ye soki wana, l'essentiel oyebi kombo na ye yo moko. Voilà, bama batata bandeko. Donc voilà, bako préféré na bango okuta même bango na kati ya basecte wana, basecte chrétienne, okomona bazo pour se sentir beaucoup plus à l'aise, azo lobande na français ou na anglais, wana pona bango abiki wana ezali langue lokota ya nzambe. Alors siko lokota na yo moko, yo komi koyoka yango soni polo bango na miso ya bato, oyoka yango soni po te o s'exprimer yango, o lobela yango bandeko na yo, ozoyoka yango soni. Ozoyoka yango soni. Pona nini batie na moto na obeke no, wana eza lokota ya basatana, ya satana. Lokota bakoko no ya satana. Alors donc, okomona pasi na yo. Lokolo yo lobike lokota ya bakoko no ezali satana. À l'époque coloniale, les prêtres et les pasteurs africains étaient formés pour lutter contre les traditions et leur culture. Après les indépendances, les prêtres et les pasteurs continuent d'aller recevoir des ordres du Vatican, au Vatican, chez les grands prêtres de la religion coloniale, qui souhaiteraient que ces prêtres et pasteurs continuent à lutter contre les traditions ancestrales, contre leur culture et leur religion ancestrale. Des milliers de dollars américains sont casqués pour soutenir la religion coloniale qui va pérenniser la domination de l'Afrique. Des églises de réveil sont secrètement financées pour continuer d'endormir le peuple négro-africain. Mawa. Na tango ya colonisation, mama batata bandeko, ba pasteur africain, baimboka, baindo, bazo kenda kozwa ba formation, donc epai ya ba okenda kozwa ba formation,
na Vatican, etc. Donc, comment il y a un prêtre, bien sûr, formation, kuna formation, kene ko zezani. Ezate ke ko ye ko la bonzambe, po a ko pesa bino, po batana batwazana, lolenge na bango ya kusambela nzambe na bango. Kasi bango bazo kena ko zwa formation wana, po na ko lutter contre bokoko na bango moko. C'est-à-dire, bakomi bandoki, ya mboka na bango moko. Baza koya koloka bandeko na bango moko ba mama tata bandeko bana isanga timati baloki en tout cas c'est moto moindo les nègres de la chambre hein, de la maison je veux dire ils ont mawa penda mawa mingi. Alors donc bazo kena ko apprendre ndenge nini bako lutter contre bokoko na bango moko ba mi bundisa bango moko. En tout cas. Alors, tango li panda, alors, basalini, bazui kaka bango wana, keye pa ya na Vatican, po kwa kozwa ba ordre kuna na Vatican, ndenge nini, sala mosala, oyo ya kubundisa, bokoko na bango moko ba maa batata bandeko. Est-ce que moto moindo, azape na lulenge kane bama batata bandeko. Yango bomoni na kati ya mboka bama batata bandeko. Ba église de réveil, pas église, hein? Ba secte de réveil tondi meke. Ba secte l'église. Ba secte plutôt, ba secte de réveil. Et tondi na kati ya mboka. Po esala mosala ya ko aliéner bandeko na biso. Ba komisa bango ba zoba. Et puis pomoni ba secte wana yo surtout ezali financé na nani eza financé na bapaya po bako ba mosala kola esa biso pongi bomoni tala mboka lokola Congo ba mama tata bandeko boza penza okipe na mopaya moto aza na moto ya mboka c'était un Rwandais tout Rwandais Burubewa c'était un tout Rwandais Bisengimana c'était un tout Rwandais commandant général Raos c'était un Zambien naturalisé belge. Babugera, c'était tout Rwandais. Bakekuna na Kivu bakamati gouverneur ya Kivu batie un tout Rwandais. Asimba muto ya province. Tout simplement parce que bamangomba oyo ya bapaya ba secte oyo chrétienne ya groupe de réveil. Ezo lalisa bango pongi na ba moso biblique. Alors, bango sikoyo, au lieu batala danger oyo mabe na bango ekoti na bapaya ndenge baza ko envoyer bango, bakomi kotana na bango kaka likolo. Pamba te pasteur wana oyo, pasteur magicien oyo bapesi bango misolo bazo financer bango po balalisa bandeko na biso pongi, bazo yebisa bango ke heureux aux pauvres car ce sont eux-là qui verront le royaume des cieux. Hein? Malobi, okende pa ba mosengo, hein? Moto azali ko incarner bonzambe na ba paya, azo yebisa ye bandeko na alobi ke non. Biloko nyonso ekotika na mokili oyo, biso nyonso tokokenda na lola. Oh! Alors devant massacre ya bandeko na bino baotia bango na ba fausse commune, bango alobi te laissez la vengeance à l'Éternel. Botala l'escroquerie spirituelle. Mais ngande na koyebisa bandeko na biso tolobi, hein? La vengeance n'appartient jamais à l'Éternel. Car l'Éternel, Nzambe Apungu, le Seigneur à Congo, dit ceci: les poulets, dent pour dent. Lino na lino, diso na diso. Alors donc, okokenda na lola te. Kuna te okokuta bisengo na lola te. Po nyonso oyo Nzambe, le Seigneur na Congo, atiaki na skati na mabele na biso, ezali po servir biso po na notre évolution spirituelle. Yo kolinga te ke biloko oyo Nzambe atie na mabele na biso pe bakoko batikeli biso, yo tika yango bapaya baya ko récupérer yango,
yo zela okenda na lolo, okokende na lola te. Aussi longtemps qu'on défendre ma béré na yote, aussi longtemps qu'on défendre kita na yote, okokende te, espoir vain, espoir à l'okuta. Lobana se pasteur, lobana se mosengo, lobana eke, non, soko lobi na nga bongo za ndoki. Nga na kobunda ma béré na ngai. Voilà, bama batata bandeko. Okokenda na lola te. Biloko nyonso pe ekotikala te na mokili oyo yo okokenda na lola. Jamais. Soko batelaki yango awa te, na mokili na molimo okende na prison spirituelle de nos anciens, de nos ancêtres. Voilà, bama batata bandeko. Espoir vain. Espoir ekoti mai. Okokende te. Ata pasteur wana ya ba secte wana aza kolobela mbala boni. Okokenda te. Okokenda kotiaka mabonza mikolo nyonso pour corrompre le Seigneur à Congo. On ne corrompt jamais le Seigneur à Congo. Ba corrompaka le Seigneur à Congo te. Kokanisa te ke mabonzo oza kopesa le Seigneur à Congo koyoka mawa po te apesa yo bomengo. Jamais. Yo oza ko enrichir nde ces pasteurs magiciens, ces moyibi. Oza ko enrichir ye, c'est pour ça que komona ya akomi na voiture, akomi na ndako, etc. Yo tikali pauvre de jour au jour. Ouais. Fungola miso. Fungola miso. Bongola miso mwene. Fungola miso. Kola la pongite. Biso tozo beta lokole. Ba koko na biso ezaki instrument monene lokole. Ko beta pona te ba imboka, ba yoka, ba lamuka. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga timazi. Polimisi pona ko s'interniser na explication molai tokubana kotanga mai oyo les grands maîtres akomi bama batata bandeko bana lisanga timati. Donc yango na bomoni ba église ba secte réveil ndenge to na kati ya mboka ba interdisaka yango te parce que ezali financé na libanda. Eza financé pona kolalisa bandeko na biso pongi. Ba s'occuper dans l'occupation te, ba combattre l'occupation te. Alors talane baza ko s'attaquer na bundu dia Congo lelo. Parce que ba yebi que bundu dia Congo c'est un parti politico-religieux où ezali ko réveiller bato, ezo ko lamusa bato pour ba s'occuper na mabeye na bango. Yango moye baza ko s'attaquer. Et ces pasteurs magiciens, hein, oyo bazali financer na bapaya, baza ko kota ko endormi bandeko na biso kokosa bandeko na biso babike no bundu dia Congo ezali un secte, hein, ezali bondoki. Ok, yaza na kati ya bondoki, na kati ya magie, yazo benga lingombo eza ko lamusa ba imboka po ba s'occuper na mabeye na bango po batombola yango, yazo benga yango kindoki ki satana. Na landaki mwa nyangala kata moko boye. Race de vipères na kombo ya egefa soki gefa, race de vipères, hein, tombeau branchi na kato bemi kuwa. Alors azolo bape azotoka, c'est comme s'il parle de bonnes choses au kaza koloba biloko ya tufi. Alors kufinga Jésus-Christ a injurié les pharisiens, race de vipères. Pona bato bazolo balokuta esengeli kozongisa bango na maloba na bango ya lolenge oyo po bayoka kate. Bama batata bandeko bana lisanga antimanti. Toko bana. Mais regardez le Japon. En effet, le Japon était en retard technologique sur l'Occident. Quand les sages dirigeants politiques du Japon décidèrent de rattraper leur retard technologique, ils ne commirent pas la grande faute d'abandonner leurs ancêtres et leurs génies locaux. Ils ont gardé leur langue, leurs dieux ancestraux, leurs mystiques, leur culture et leurs traditions. Et voyez comment le Japon a rapidement rattrapé son retard sur l'Occident pour finalement dépasser l'Occident. Voilà. Botala, exemple à Japon.
Mais tango Japon akotaki na likambo etali technologie, hein, pote ameka kotombola mboka na ye, hein, du point de vue technologie, hein. Alors, dirigeant politique, il y a Japon, en tout cas, basalaki erreur te ya kotika bokoko na bango, kotika culture na bango. Donc, culture na bango ezali wana technologie, baza ko associer yango na culture na bokoko na bango. Mais boke na otara ba dirigeant na biso. Ils se sentent à l'aise, baza na kati ya parlement, balobaka lokota bapaya. Hein? Ils se sentent à l'aise pour se communiquer na peuple na biso, hein? Atangelaka bango mwa morceau biblique, verset ya morceau biblique. Hein? Pour ayebi ke ezamaka malokuta, alors donc, esengela kosa peuple wana, ozo kosa peuple, ozo mikosa moko. Au lieu que tango yaza ko s'adresser na peuple na ye, apesa ke zamba bakoko na ye te, ako prefera ke nako pesa exemple na kati ya mokanda ya Bible ndenge to mona ka bangbanda ndenge basala kawa. Hein? Ce sont les dirigeants qui n'ont pas de valeur. Tozo yebisa tango yonso a sanzi, nazo sanzi te. Hein? Ce sont que des imbéciles qui ne changent pas. Et voilà, exemple, il y a Japonais, batika qui jamais beaucoup qu'on a bango, hein, pour embrasser technologie à sika, ils ont toujours na beaucoup qu'on a. Et bon, monde progresser, jusqu'à ce que, rattraper retard na bango, peut dépasser, mindere, na point de vue technologie, tara Japonais comme il est là. Mais technologie na bango, ils ont toujours associé na beaucoup qu'on a bango. Yo kokenda kuna na Japon kokuta ba minza metondi, bokenda na Japon soko kokuta minza meza kuna. Ba secte, ba pasteur charlatan. Okuta bango kuna okuta bango te. Metale pa na biso ndenge batondi. Esiko bango batondi moyibi nde etondi. Hein? Esika mabepe etondi. Trahison, traitisme etc. tondi kuna. Alors, ce qu'on a fait, c'est bango exemple, maintenant, on a mboka mikiri apoto makamwana ezate, on est parce que bango babunga. Mais bango babunga, minere babunga. Mais yaka na mikiri apoto, wakokuta donc voiture evanda kango libanda, okwe ici porte-monnaie, donc porte-monnaie, bakozwa yango baki opesa la police, na mbongo na kati, baluki, adresse non, bage batikeli yo. Metala kuna moyibi kotiaka bato maboko na poche kotobola ko bato bambeli poko ozwa chenette mwasa lati tout ça là mabe tondi kuna parce que bozo sambela bunzambe o ya bino te ya bakoko na bino te tozo ko baba kokoma. Et voyez comment les négro-africains qui glorifient les langues coloniales, qui s'enfoncent dans la religion chrétienne coloniale, qui adore les ancêtres des autres, qui a coupé les liens avec ses propres ancêtres et ses propres génies locaux. Voyez donc comment les négro-africains tournent en rond et laissent volontiers les évangélistes et magiciens venir opérer à ciel ouvert pour cochonner l'Afrique. Comment? Tala biso na kati Afrique. Na utoko pesa exemple wana, tala ba africain nde baza ko glorifier ba koko abapaya. Hein? Yo penda moto moindo. Ovandi wana pe ozo te ya bande ko na biso mokanda wa ya bapaya. Po kumisaka ba koko abapaya. O biso bana toza descendant Adam na Eva. Et pourtant bazo ebisa bino ke biso ba indo toza ba descendant Adam na Eva te. Biso ba koko na biso ba uti na planète Kakongo, ba koko na biso bazali ba extraterrestre. Biso ozali combinaison entre ba extraterrestre na ba bantu. Mais yo na ba pygmée plutôt. Alors yo siko yo tikala oza ko yebisa bande ko na biso ke biso ozali bana Adam na Eva, biso ba koko na biso Adam na Eva. Ozo kumisa ba koko ba paye. Hein? Ba Abraham, ba Isaac, ozo kumisa kana ba koko ba paye. Ba koko na opesi bango mokongo. Mozo ko ba toujours na erreur wana na faute wana. Pona nini oza lokola koni? Yo moto simbaka Biblia pona kote ya bandeko na biso oza lokola koni. Webi koni réfléchissaka te. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga timati, tala Afrique ekoti na kati na bozoberi pona nini et se laisser faire et pas ba évangéliste magicien
basimbi mwa bamaji na bango mpona kobebisa bandeko na biso bamama batata bandeko bino mpe bamama batata boyokaka mpe soki toza koloba boza bato boza mpe koni te boyokaka soki tolobi okomona bamosusu basiliki paske alinga bima na esika ya libulu oyo akota te alinga fanda kaka na libulu wana ti juska seka komona pasi keno donc akufi okenda na paradis okenda na paradis te okende na lifero okende na lifero et voilà situation toza nango bamama batata bandeko bana lisanga ya timati. La religion bantou, la mystique bantou est la même chez tous les bantous, quoique elle porte certaines spécificités régionales d'une tribu à une autre. Ainsi, le voodoo est le même dans tous les pays, dans tous les golfes de Guinée, mais elle a certaines spécificités régionales quand on passe d'une certaine tribu bantou à une autre. C'est en appuyant sur la spécificité de l'empire de Congo d'Antotela que Makandala, Makaya et Mavungu, qui étaient des Bena-Congo, ont libéré l'Haïti et l'ont doté d'une première constitution écrite en langue kikongo, qui est la langue nationale de la grande nation des Bena-Congo. Voilà l'ingomba ya Baindo, la mystique ya Baindo, lolenge ya kotala mokili ya Baindo, ezali kaka ndenge moko na race bantu nyonso. Ekeseni te. Mais yango eza ko évoluer toujours, ça dépend na libota songolo, na libota pakala. Donc tolobi tribu songolo si, tribu pakala. Mais ezali kaka ndenge moko ndenge omoni ba voodoo plutôt, ndenge eza ko s'opérer na kati ya ba Benin, tout ça un peu partout, hein? Donc ezali toujours na cadre ya bokoko ya ba bantu. Parce que bomona ki meme na tango ya empire ya Congo d'Antotela, hein? Donc bomona ki tango bango babandaki ko tambusa penda mabema bango bamama batata bandeko erreur ezalaki te, bafaute ezalaki te, bambema ezalaki te, bandi kotambola lulenge ya malamu na botosi ya mibeko bamama batata bandeko. Botala par exemple na Haïti. Na Haïti bazalaki na constitution na bango oyo ekomamaki solo penda na oyo babengi solo penda Makandala. Constitution na bango bakomaki yango na lokota ya Kikongo. Bakomaki yango na lokota ya français te lokola ndenge ezosalema na mboka na biso lelo. Boke ozwa constitution bakomi yango na lokota ya bapaya. Bakomi yango libanda bamemeli bino na lokota ya bapaya bino oza ko appliquer yango. Article 64, article 64 ekoma lokola perroquet. Alors en même temps Moïse Katumbi ou azali mopaya, mama papa juif, mama zambien, alors article wana, article constitution wana ezotala ete. Donc bozo soutenir akoma président de la République. Bolongoli mopaya, bozu sou mopaya mosusu botie. Voilà la contradiction un peu perdue parce que a bungi, spiritualité a bapaya bungi siye, a ebelo konini ya kosala te. Alors bitoza koya na kati na Congo bololo pona kosunga bino. Voilà. Awa ovanda omela pozo alobiko. Voilà bama batata bandeko bana lisanga atimati. Tozo kokoba pona kosukisa. Je le répète 3 fois que l'Afrique n'aboutira à rien en voulant copier l'Occident. Au contraire, les chefs politiques africains doivent pousser leur peuple à réhabiliter leur langue nationale, à revaloriser leurs ancêtres, leurs génies locaux et à respecter les anciens tabous ancestraux que leur ont donné leurs ancêtres et leurs génies locaux dans le passé. Chaque dirigeant politique de l'Afrique noire doit tout faire pour combattre la religion coloniale et la remplacer par la religion traditionnelle africaine qui met l'homme africain en contact avec ses ancêtres africains et ses génies locaux. Alors viendra la renaissance africaine qui propulsera l'Afrique noire et le poussera d'aller de l'avant dans le progrès. Voilà. Voilà., mutuna vision, mutuna boya, mfumu mwanda nsemi.
oyo mwa nyangala kata moko lokola basanga na nyangala kata moko boye lokola basanga kola bo azo kotelema pe kozanga botosi na un grand tour moi comme ça bama batata bandeko. Alors yango tosengi na bino ba race nyonso ya bantu bamabota nyonso batribu nyonso banation nationale il faut combattre banyangala kata wana buka bango mawa te banationaliste ya chaque mabota botelema bato wana kofiotola bango. Alors voilà, le grand maître Fumuma dans ce midi alobi en tout cas naza koloba na lobi yango mbala misato ete Afrique ekotambola te pe ekoabuti na eloko moko te. En tout cas na tango oyo toza kolukobe kokopie bapaya. Au contraire bachef politique africain esengeli basala makasi po ete bakoka kotombola balokota na bango, bakoka kotombola en tout cas bakoko na bango, basantu na bango, babisimbi na bango, bakoka kotosa solo penda bamibeko, babikila oyo bakoko na bango batika, bakoka kotombola banani babisimbi na bango, oyo epa wapi na kalakala batikaki bamibeko oyo. Alors na yango chaque dirigeant politique moko na moko ya mokambi ya mboka ya baindo esengeli asala par tous les moyens pona ete akoka combattre kobundisa bamangomba ya bapaya oyo eyaki eyei kobebisa mboka na biso, bakoka remplacer yango na mangomba ya bakoko na biso ya bana na kachupa. Epa wapi en tout cas eza kotia moto moindo na contact na bakoko na ye oyo balunga oyo baza na mokili ya molimo, ezotia contact na babisimbi na biso ya mabele na biso. Alors na tango wana Afrique ya sika ekobotama pe en tout cas ekopousser Afrique bana na kachopa bana baindo pona ete bakenda na liboso pe bakenda na progrès ya mboka na bango. Voilà bama batata bandeko bana lisanga antimati. L'Afrique noire n'a pas besoin de tant d'églises de réveil. Les dirigeants politiques africains doivent promouvoir l'organisation d'une seule église traditionnelle nationale africaine qui met le peuple en contact avec ses ancêtres et ses génies locaux. Le tout doit se faire dans la langue que Dieu a donnée à chaque grande tribu africaine, Ingeta, Ibobo et Ibobo. En tout cas, voilà. Bolimbisi bama batata bandeko, le grand maître Fumuma Nase malobi en tout cas, Kachopa abiso baindo azana posa ya ba secte de réveil o toujours moni toni na kati ya mboka te. Esengeli bakambi ya mboka politique ya Kachopa bakoka kotombola bakoko na biso, bakoka solo penda kotombola bamangomba ya bakoko na biso. Lingomba lokola bundu ya Kongo oyo ezali kolobela selema bakoko na biso, esengeli biso baimboka bana na politiki totombola yango. Pamba te yango ezali kotombola bakoko na biso, ezokitisa bakoko na biso te. Yango wana omoni bamangomba secte oyo ya bapaya oyo ezali financer na libanda ezali kodiabolize lingomba ya bakoko na biso. Même bakozwa fimbo moko na moko, je vous l'ai dit. Bokomona moko na moko akobanda kokwea. Ça ce n'est que le début obozomona. Alors voilà, esengeli bakonzi ya mboka batombola lingomba ya bakoko na biso oyo komema bango kokotsa bango solo pena peuple na bango na contact na bakoko na biso na babisimbi na biso. Alors tala na esika wana atuka bama batata bandeko pe tosala makasi ete solo pena tokota na lokota ya bakoko na biso, to banda kolakisa bandeko na biso ba lokota bakoko na biso
oyo en tout cas nzambe apesaki na chaque grande tribu na nzambe apesaki na libota na nation naturelle oyo tobengaka bino bobengaka tribu. Alors bama batata bandeko esengeli moko na moko akoka koyekola yango mpona ete alobaka yango mpo ekoka kokota ekotisa bango en contact na bageni na bango na bakoko na bango. Alors wana nde ekatiopa ekodekole bama batata bandeko bana lisanga atimasi. Alors voilà, bama batata bandeko tozalaki mpenza mpe molai na pokwa lelo pamba te ezalaki tellement kitoko mingi. Alors esengelaki vraiment tout s'étendre vraiment na kati mpona ete topesa bino yango po ete bokoka kozwa boyebi, parce que boyebi bama batata bandeko eloko ebomaka biso na kati na mboka ezali kozanga boyebi. Soki boyebi ekoti en tout cas développement ekoyambala moko. Omoni ba pasteur charlatan ya ba secte wana bango bazosala mosala ya kolalisa bandeko na biso pongi, metala nde botondi na kati na babisika wana. Bozosala nini? Bo préféré bo accepter bo lala pongi balalisa bino pongi un seul individu na mwana ki lokola oyo ba lesi. Okomona pena mama mo make kolembola lokolo na ya lesi. Mais okokoma jusqu'à l'animalité na niveau na ndenge nini? Hein? Okokoma na niveau ya animalité ya ndenge wana? Mais non, bo mekape ko réfléchir surtout bino ba mama. Soki bokoti esika bokotaka na mutu na makolo bozo raisonner lisu te bokomi lokola bakoni tolobi boye. Soki yo moto moindo mwana congolais omoni moto moko boye songolo pakala simbi biblia ya mokanda bapaya pona kobungisa yo koteya makamba azali koni zwa projectile bamai. Eza meme nokanda wana ya bango batangaka wana na Deutéronome soki combien wana babike soko moni moto aye koteya yo bonzambe oyo bakoko na batikaki koyeba te moto wana koyoka ete kotala ete zwa mabanga bamba ye soki bomai eza na kati ya mokanda na bango wana. Sikoyo ya koyeteya yo bamakamba ba Abraham, Jacob, Adamu na Eva bakoko na biso donc azali moto moko alinga aye mpo na bungisa yo na nzela bakoko na yo. Oke kobunga na nzela bakoko engi koloba ete okomi zoba na kati ya mokili okozala domine. Tala ndenge tozala domine na batuchi lelo ezali mpona nini? Na bapaster charlatan wana ba secte bango baza kofavorize parce que baza collaborer na mopaya wana po mandormir bino bozelaka. C'est comme si libération moko ekouta songolo pakala. Ok, libération ekoya epa na biso moko tango biso to telemi to comprendre to landi lingomba oyo eza kotelemisa biso lokola lingomba abundu ya Congo eza kotelemisa biso, eza koyebisa biso valeur ya mabele, eza koyebisa biso ke mopaya koki kokonza mboka na yote na tango wana tokotelema mpona kobenga na ye. Metala bino bozokende pa ya bapaster charlatan ya basecte baza kolalisa bino pongi, alors bozoyeba valeur ya mabele na bino te, bozondima pasi ekomela bino, alors bozokanisa ete donc pasi wana ekosila soki bino moko botelemi te. Voilà, mama batata bandeko bana lisanga atimati tokomi na suka na pokwa na lelo. Alors botikala na kimia na boboto. Alors toujours en tout cas mama batata bandeko kozwa boyebi po boyebi yango nde ekokangola bino pamba te mokonzi na bayuda alobaki na bango ete bokoyeba boyebi bokoyeba bosolo ekokangola bino. Matondo mingi matondo na bino banso. En tout cas bama batata bandeko, que le Seigneur à Congo akokako pambola bino, que le Seigneur à Congo bénisse la République démocratique du Congo, que le Seigneur à Congo bénisse Mfumu Mandansemi, le grand tout Mwanzambi. En tout cas tukuta bino balasima ingeta ibobo.